Shalom, shalom, peuple de Dieu. C'est votre humble serviteur, l'évangéliste Joël Chaud. S'il te plaît, maman, papa, mets-moi ma cache na présence dans Zambé. Nazolinga bisiko zwami uzotombola no nouveau na yo. Tozokende ko remercier Zambé pour to banda qui semaine. Ko banda de lundi. Toko ici dimanche à lelo. Ezana effort na bisote parce que dimanche à lelo on a battu bazola nanga dimanche à lelo ezale 23 nazolinga ke bisiko zwami papa maman mutu moko atombola voix na yake ko pese merci biseke papa pona oyo sali pona vinanga pona ko batelo ngai pona sécurité pona protection pese ngai yango na ko pese merci yango na ko ta sa reconnaissance liboso na yo to sambeli bongo na kombo na Yesu. S'il te plaît, maman, nanga tozuba jobe to sambeli te tombo la voix na relève ta voix. Pesa na nzamba merci to sambeli na kombo na Yesu. Éternel Dieu de gloire, Dieu de miracle. Papa na eko peso merci parce que vous allez ça. Na eko peso merci parce que vous allez mobate. Moko tazalo kula yo, moko takokane na yo Yesu. Moko tazalo kula yo nsambe na bomoyi. Moko tazalo kula lombe na ngai. Moko tazalo kula yo mosungi na ngai. Yango na eko peso merci na ngonga o na moma ba jeune âge na ngai. Bazo sala lolenge mengana na présence na yo. Dimanche lelo na eko peso merci. Pona ndungo bateli bota na ngai. Pona ndungo bateli famille na ngai. Obateli papa Jacques, obateli maman Je, obateli papa na ngai Dadu Serge Béa, obateli le big berger Bivens, obateli le big prophète Vitral, obateli basali na nzambe nyonso, obateli ba papa na ngai nyonso, obateli mon père spirituel, l'homme du moment, le big prophète Jacques. Yango ngana ekope so merci parce que aux ensemble, na ekope so merci parce que za mosungi na ngai, mosusu azatelo kula yo, mokota kokani na yo, na ngolo salinga suna pokwa lelo. Yoka bene mebisiko zo amish yoka. Nazolinga siko na moment o ngana otokile na nkube la présence na ye. Donc on est invoqué parce que invoque moi je te répondrai. Na moment où nazolinga toko invoqué parce que le lundi dimanche peut-être yo zozelanga na moto na kwena sija moto te. Nazolinga misiko zo mozo tombo la voix na yo. Ozobana na ko invoquer nsambe. Ozobise papa na zala pour sa présence na yo na butwa lelo na dimanche lelo na zala pour ça que semaine na zobana na tambola na yo okamba ngai soki semaine passée semaine ezosil na tambola kinga moko mais semaine na zobanda na zala posa na tambola na yo présence a bonzambe na yo ezala na parcours na nga semaine présence a bonzambe na yo ezala na ngai yebisa nzambe soki David a dit oui le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie ngape na zala besoin parce que bisinga invoque moi Seigneur na ko invoquer yo pour répondre ngate mais pour kita otambola na nga semaine to zobanda to sambeli bongo na kombo na Yesu au nom puissant de Jésus yekaba shekibu alléluia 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 elombe na yekobele la yo na yekobele la présence na yo na semaine to zobanda na zala posa na tambola na yo na semaine na zobanda na zala posa na zala na yo bisika yo na kokende na zala posa na zala na yo bisika yo na kotambola na zala posa na zala na yo oza wapi kolo na ngai oza wapi kolo na ngai nzamba lola yepowa le Dieu de mon père na zobe la présence na yo yaka nzambe na ngai yaka na bomoi na ngai na zala posa na yo otambola na ngai na zala posa na yo okamba ngai na zala posa na yo ozala guide na ngai oza wapi nza na eko invoke yo po na zala posa semaine tozoba na nyonso na kosala ozala na nga pembe na nyonso na kosala ozala zinga na nga bonheur na grâce ezala kande na yo nza papa na ye na moment ona emiboso na yo na présence na zala posa na yo na zala posa no kita semaine tozoba na tambola na yo yo kabene zamba likolo pambola yo papa mama yo mutozolanda nga mama nisho zamba pambola yo mama je ni zamba pambola yo nazolinga ke bisiko zwami na bosani te nazolinga ke bisiko zwami bien-aimé ozobana na ko recommander semaine tozobana maboko na nzambe yebise Seigneur na ko recommander semaine ngi parce que la Bible zoba que recommande ton sort recommande tes projets à la main de Dieu. Parce que nous devons que si tu recommandes ta vie à l'Éternel, avec Dieu tu resteras. Même que sans moi vous ne pouvez rien faire. Il y a que pourquoi le lot
dimanche lelo na buto lelo tokutenga na yo mama tozuba jobe tosangani te ozore komunde kaka dimanche semaine tozoba na maboko na yebise papa semaine na zobanda na eko rekomona na maboko na recette échec na ngai eza na maboko na yo soko lingi na réussir soko lingi na jouer yo nde nzambe décider yo nde nzambe zwa contrôle nyonso tosambeli bongo na kombo na Yesu Christ. Alléluia, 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 alléluia. Yepowa, yepowa, yepowa. Alléluia, asesa wangulwe. Power, ikelo moshekebo. Alléluia, zapalon. Na yekore komonte. Semeno tozo banda na maboko na yo. Sois contrôle la semaine na ngai. Kobanda kaka ya butwa lelo ya sebo. Tozo kota lendi. Nazana pose yo zambo sois contrôle. Nazana pose yo zambo sois contrôle. Ya musala, ya baprocha bana na yo. Bao bazo sambela na ngali. Bao bazo landanga na YouTube. Bao bazo landanga na Facebook na ngai zam. Nazana poso za nzambe na bango. Nazana poso za nzambe na bango. Nazana poso ya za nzambe na bango. Butwa lelo tueka pour recommander semaine tozo na boko na yo. Tueka pour recommander semaine tozo na boko na yo. Za nzambe na biso toza la seko bana na yo. Za nzambe na biso toza la seko bana na yo. Sois contrôle nyonso Yesu. Sois contrôle nyonso Yesu. Sois contrôle nyonso Yesu. Alléluia. Alléluia. Hey Yesu Masia. Mugalenga wa nzamba bamoyi. Mugalenga wa nzamba bamoyi. Yoka bien-aimé, pour na bouton le tozo suka, mais na zone na kozo ebisa nzambe, semaine tozo banda telemaka bundela yi. Na ba ke dimanche lelo na yeko kamba mingi te. Tozo battant to sambe te meneka ko recommander da ko presso déjà na yo peso la flash ya dimanche ya semaine to bana ngweza ya force d'attaque. Mais na zone na kozo bana ko ebisa nzambe, semaine tozo bana yemo ko ngambe mo bana akilima bundela yo. Yebise papa, soki Gédéon a télémisaki, soki Joshua a télémisaki, bâtiment a télémisaki, ngapena ekote mso na semeno, po bundela ngai, bo bundela po jamusala na ngai, o bundela mwasi na ngai, o bundela ban, o bundela papa na ngai, o bundela Joshua bakambaka ngai, o bundela chef na mama yebisa nzambe, muto asunga kona mwasi ngsawan, yebisa nzambe, atema bundele to sambe na kombo na Yesu. Alléluia, elombe na ekote le misayo, po bundela papa Jacques, po bundela mama G, po bundela mama Mich, po bundela Verda, po bundela mama Profina, po bundela ya Profina, po bundela Mar, po bundela mama Jenny, po bundela batu nyonso nzambe. Alléluia, alléluia, asesa mangulwe. Alléluia, sena wangule, sena wangule, sena wangule. Samalola yo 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 yo. Yepowa, yepowa. Kitela bonsambe. Bundela bana na yo. Bundela batu nyonso bazalini. Bomba kola ndanga na Facebook na YouTube. Bomba zo sambe na biso. Bomba zo taba j'aime na bomba zo taba commenter. Bundela bango yepowa. Tozana posa na yo zambe. Obundela ba oya yo zambe. Obundela ba oya yo Yesu. Semeno basala balongi. Semeno basala babente. Moko talonga bango. Bituma moko tezalikola bango. Semena suka ya kosilisa. Janvier on. Salali moso. Bundela bango zambe. Chapwe mepa Yesu. Yoka bile mebisiko zwami. Nazolinga sikoyo. Ozozala concentré. Nazo déclaré pour la semaine. Pe nzambe wa pesinga grâce na alliance.